toye kopesa bino mbote na kombo na Yesu. Tozali Pipe Trust. Toye kosolola oyo nini Nzambe atie kati na biso na kati ya King London News TV. Oyo ezali chaîne na biso ya bino ya biso nyonso tu pona kosolola po moto na moto apesa voix na ye pona tina na ete makambo nyonso ekendaka malamu. Yango toye lelo na émission Face Caméra. Autre lobela sujet ya Jésus t'appelle. Na yango avant to banda lokwa to benga biba na Nzambe na likambo nyonso to asosaka Nzambe po ete ya diriger ya yebisa biso oye alingi na tango oyo atako ekozala mokuse mais tozwa vraiment par ya Seigneur yango biso nyonso toke na kobondela. Nzambe malamu toyebi kopesa lisusu merci toye ko présenter moment oyo kati na maboko na yo zala molobeli na biso mosungi pamba te yondo yebi biso moto mosusu te zala ebandeli pe suka na nyonso na kombo na Yesu tobondeli amen. Ngai nazali mama Pelagie, mama Pelga, mama Kosi, mama Mabidi do wana nyonso za ba kombo na nga watu babengaka nga na pesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu. Lelo toye kolobela sujet oyo Jésus t'appelle na rubrique ya King London News oyo ebengami Face Caméra. Sans plus tarder tozo kende ko tanga déjà makomi tozo kende ko tanga na Matthieu 4 tozo tanga 17 à 22 na kombo na Yesu na kotanga. Dès ce moment, Jésus commença à prêcher et à dire « Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. » Comme il marchait le long de la mer de Galilée, il vit deux frères, Simon, appelé frère, et André, son frère, qui jetaient un filet dans la mer, car ils étaient pêcheurs. Il leur dit, « Suivez-moi, et je vous ferai pêcheurs d'hommes. » Aussitôt, ils laissèrent leur filet et les suivirent. Dès là, était allé plus loin, il vit deux autres frères, Jacques, fils de Zébédée, et Jean, son frère, qui était dans une barque avec Zébédée, leur père, et qui réparait leur filet. Il les appela, et aussitôt, ils laissèrent la barque et leur père, et les suivirent. Toyoki passage na biso wana oyo totangi sikoyo Jésus-Christ etanga zalaki ko belela repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. C'est vrai, le royaume des cieux est proche. Toyebi biso nyonso tu parole de Dieu a répandu partout dans le monde. Biso nyonso to yoki parole. Bando botama tito koli to sito yoki parole na ndenge na ba télévision na ba journaux na ba livre donc to yoki déjà parole de Dieu mais soki to tali malamu tozomona kaka ete batu changement penza ezalité batu balingi ko changer te Jésus-Christ a yeli susu na somme susu alobi tous se repentir, repentez-vous, repentez-vous. Le royaume des cieux est proche. Bien-aimé, Jésus-Christ azobenga biso. Jésus-Christ azobenga biso. Totika makambo na biso nyonso. Tokangela Jésus-Christ motema te. Tosi toyoki. Moto ta kobeta tola kobanga na yoki nanu te. Oso yoki ezalata ya mukie. Oso yoki parole de Dieu. Ezoko benga biso nyonso tu. Totika makambo oyo ezo sepelisa Nzambe te. Toya epai na ye.
totika nyonso toya epai na ye. L'heure est grave. Toza na zone rouge. Répentez-vous, le royaume des cieux est proche. C'est vrai. Jésus-Christ yaka te. Mais ce qui totali ba signe nyonso Bible lobaki. Ba signe nyonso ezali na terrain, ba signe nyonso ezali wana. Akoko ya lobi, simana lobi, muto o moko ayebi yango azali te. Mais biso etange ba na Nzambe, Bible lobi na biso nini, tozalaka kaka prêt. Po toyebi mokolo te, toyebi pe ngonga te. Totika kopesa ba explication na biso. Pour l'habitant, il y a il les appela et aussitôt ils laissèrent la barque et leur père et les suivirent. Donc, c'est une explication. Donc, Jésus a les cananzela, zo kota kota. Jésus a tikala kikaka et si ka mon côté. À kota ki na Galilée, à Kena Jérusalem, à koti Capernaum. Répentez-vous, le royaume des cieux est proche. Toti kamabe, to sala malam, po nzambe na biso kalate. Alingi aya kozwa oba oyo ya ye. Alingi aya kofuta ba oyo ya ye. Jésus-Christ azobenga biso lisusu. Biso oyo tolali pongi. Biso oyo tobungisi deja bon nzambe. Biso oyo tokimisi molimo na nzambe kati na biso. Tala somo susu yeli biso. Jésus-Christ azobenga biso. Tozonga na droit chemin. Tozonga na nzela. Na nzela oya yebeli biso. Na nzela oya yebeli biso. Et si ka wapi ya lobaka kwa kokuta biso to Bible lobi tanga koya est-ce que akokuta biso na foi, akokuta biso na kondima. Oh Bible lobi nini, la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend c'est la parole. Totika nyonso ba ndeko na ngai toya na makolo na Nzambe tozongela lisusu parole. L'heure est grave, le royaume des cieux est proche. Wakosa yo te balobaka kaka bazongisaka boye yo moko bondelaka Nzambe, Nzambe pa kosola na yo kolemba te po balobi basali na Nzambe bakomi boye bazosala boye yo tango koleka na jugement liboso na Nzambe. Okopesa raison te que pasteur wana salaki boye, évangéliste wana salaki boye, chantre wana kudungana za kondimela salaki boye, wana eza raison te. Wana eza raison te bien aimé. Yo bondela Nzambe. Moto na moto yebi dimension ya Nzambe o ya bondelaka. Bien aimé to zonga na droit chemin. To zonga na nzela. Et si ton dimela kala, nous avons il y a de cela 20 ans, 30 ans, 50 ans. Banino so to ko pesa. Mais tant on zaba to la biso, azumu na biso te. Azumu na biso na poste te. Donc c'est que to zamusika. To zamusika na Nzambe, Nzambe azumu na biso te. To zonga esika pia lingaki to zala. To zonga na nzela. Tozongela lisusu premier amour o tozalaka na yango tango de tondimela ka Nzambe tala bazeli wana moko la moko ayebi tozonga lisusu na nzela tozongela premier amour. Jésus-Christ azobenga biso balui ato babengaki bayokaki son babi bahésitaki te badisciple bahésitaki te batikaki nyonso bafile na bango bapapa na bango babiloko na bango nyonso batikaki. So totali boye toyokaki te mutu susu oyo bilobane ndeko yaka toko na Nzambe yaka toke ndeko teya azopesa ba explication ke ngana kena no kayuni omona na kayo asalaka ba overtime mena comme na Nzambe overtime ezate toute église apamba so ba komo lexa frère to se akomi ko bouder akomi ko murmurer mais na kayu overtime c'est bon azo sepela nango pa ko zwambongo ebele ozo sala bongo siko pona musuni wani za pona musuni siko pona molimo est-ce que molimo po ozo sala ici ba overtime pour so ba lobi na église to bando gene lelo ti ata moi o ezoya eza overtime pa mais au monde ndé ba to ba ko murmurer que o pasteur pas lekisi ba on peut ba lekisi ba kasi so to gene bo to sala ndeni. Mais t'as l'explication à ton débat en Européen.
mais overtime ya boye ya mosala oto salaka on est normal. Mais ce qui balobi ya makamanzambe et comme libaku bien aimé dans le Seigneur. Moko na moko ami yebi. Moko na moko ami yebi Jésus Christ a yeli susu ko pesa son Bible lobi Jésus Christ tanga zoko benga batu. Tanga zo tambola. Royaume des cieux est proche. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Tu es Jésus-Christ, ndeni azaiko belela. Puis bah le tango ba yoka ki son. Bah mais ça là qui on a Jésus-Christ était. Mais son wana kaka pesa ki. Son wana kaka bango basala ki na bilanga waza na filet wazo benda bazo péché oh abay na bango nini. Ako komisa bango ba pécheur d'homme. Bah binini bango ba hésita quitter. Mbala moko balanda ki Jésus ba bosani ba filet ba bosani ba barque na bango ba pesa ki explication mon côté balanda ki Jésus-Christ balanda ki une évangélisation Jésus-Christ atikala ki sika mon côté atikala ki kaka na kati na église te nde tozo mona bandimi ya mikolo yo na ba pasteur pe lokola ba vandika na église mais ezana batu moko boye na libanda o ba koka pe ko tambola te ba na église. Toyebi bango, ba personne vulnérable, ba to bazana ba disability. Soki yo ke ito longoli makolo to ke nanda kuna ye, akoyoka pe parole de Dieu te. Jésus Christ atambolaki. Biso to landa lokola Jésus Christ. To bimaka pe tango mususu to kei. Balobi allez faites de toutes les nations mes disciples. C'est que comment to kenda au privé batu oyo bazana ba ka grave ba kawana ke bango ba yoka parole te bien aimé ezateka balobi yo te ya soki yo sali théologie obi osa évangéliste so pasteur non moto nyonso azana droit ya koteya atali loba muki wana oyo yebi eza déjà na nécessité na ngwe pa na moto moko boye kukanisa te onga na koteya ndenge nini na yebi na akutu Bible te nga na sala ki théologie te makamba Bible ya koteya Bible eza makamba théologie te eza makamba Saint-Esprit kati na mutu nzamba komi koloba nzamba komi kosala bien aimé to bima to kende koteya sango malamu to yebisa na batu nini o nzamba lingi nini o nzamba boyi to yebisa na batu lolenge nini bako se préparer pour na boye na Christ boye na Jésus-Christ bientôt il sera là tiko soki tozo kendete tozo tambusa makolo da biso te pour na sango malamu nani mosusu akokende so biso nyoso to vandi kaka na kati na église tozo kende ko évangéliser te ba bien aimé o batikali na bandako o bakokoka koya te soki yo kepa na yete akoyoka pe parole de Dieu te soki yo se déplacer te aujourd'hui même tout koke kotala yete soit au même une église akoyoka pe parole de Dieu te bien aimé moko zo par na ye na fait attendre Jésus-Christ akotuna biso alobi moto nyonso aza obligé à côté ya teya mutu sango malamu yebisa mutu Jésus-Christ alingi yo yebisa mutu ndeko telema to sala malamu ndeko ozo sala eza malamu te bien aimé tozonga na trois chemins tozonga na nzela Jésus-Christ azobenga biso po tango ekomi mabe tango na ye ekomi pene po ya azobenga biso tozonga lisusu tozonga na nzela po mokona suka tozala déçu te ba bien aimé yango penza son oyo baye kopesa biso na tango oyo ete tozonga Jésus-Christ azobenga biso po azomona biso lisusu te azomona biso lisusu te tozalaki baposte na biso tango nyonso ozala koyoka biso tozobondela tozokende évangélisation tozokende kosunga batu mais azomona biso lisusu te alobi tozonga aya kokuta biso esika pe oyo alingaki potanga koya biso tokende na ye elongo ba bien aimé biso tozali penza pipa trust musana na biso tosalaka nde tokotambolaka na bandaku kokende kotalaka ba oyo wana oyo bakokaka te ko se déplacer ko na église ba oyo wana biso nde tokendaka mingi kotalisa na bango
maloba na nzambe kopesa bango lisusu encouragement koyebisa bango malgré ba situation na bango ba cas grave na bango mais Jésus Christ alingi bango kaka Jésus Christ abosani bango te bien aimé yango wana totsongeli lisusu Jésus Christ alobi na biso totikala esika moko te tobima tokende koluka baoyo wapi bazana makoki te ya kotambola biso tokende yebisa bango sango malamu yango mosala biso tosalaka na People Trust ntango nyonso oyoka biso tokoya bozangisa tina na koyoka mpe oza na makoki ya koya kosala na biso mosala oyo yaka na motema na bonzambe yaka kokende kosunga tolinga te moko na suka Jésus Christ atuna biso nazalaki na prison ya kotala ngai te nazalaki na hôpital oyaki kotala ngai te nazangaki ya kolia opesaki ngai te tolinga te mokolo wana Jésus Christ atuna biso motuna na po biso to koya bien aimé na bandi biso nyonso toyoki son oh Jésus Christ ayeko pesa biso ayeko benga lisusu biso po azomona biso na poste te skatika ki biso to si to devia ki makambe belé bungisi biso to zoyeba lisusu te bien aimé mokola moko ayebi kote nini yakoya ki lokola Bible lobi repens-toi tozongela lisusu poste na biso tozala esika Jésus Christ alingi biso kozala kolanda moto te moninga na yo zolanda na suka tango ya jugement koya moninga wana kozala te bien aimé mobali no ya kozala te patron no ya kozala te pasteur na yo pa kozala te mais kozala yo na nzambe et kezala kaka yo na nzambe repentez-vous le royaume des cieux est proche et kezala kaka yo na nzambe tiko okolonga to kolonga te moma wana bako délibérer yo to okozala délibéré te et kezala somo ngonga wana yango na bien aimé this is the time ça c'est le moment ya ko se repentir ya ko ya lisusu na makona nzambe souviens-toi Bible là où tu es tombé repens-toi continue nzela kotika lesika kaka yo zalite kotika la te ko mabe moko bosalaki ozoka po ba misu azalaka tsoka sali péché moko boye po zonga tso epai na nzamba zoka soni bien aimé kotika na position wana te kotika na ngote bondela nzambe zongela position na yo siko zalaki zongela esika pinzamba lingi yo zala po ete tango koya akuta yo na poste abosa na yo te po moma wana ekozala somo o tangela nzambe ngana salaki boye na zongisaki boye nzambe kombo na ngana zoyoka te kombo na ngana yoki te Jésus bandela lisusu kombo na ngana zoyoka kaka te bien aimé kezala moma moko ya pasi okozala délibéré ou pas et kozala pasi bien aimé kolanda moninga te po baninga mususu baza wana ka pona ko freiner batu atosala pe attention na ba auto vandi na bango mususu akoya ko freiner yo akoya ko longola yo bonzambe akotisi yo kana via distraction ata bazolo bate le temps est grave Jésus Christ arrive mais oka muninga wana onana marre bango kaka bazalaka boye bate yango kaka Jésus Christ ayaka te bien aimé mukola ko ya yo koyeba pete bongo yo yebi soko lali yo kolamuka te oyebi soko kolamuka soko aye yo siko pongi tango lali ka yo kufi ozalaki pena ba problème ba bato nino ko se repentir yo liika ka vie des autres distraction likamoke le kate yo zaka kawana makamongo bezo futa yo le côté mais olingi kaka wana bien aimé to se repentir Jésus Christ a lobby repentez-vous le royaume des cieux arrive le royaume des cieux est proche azali wana pene bien aimé to yoka mokolo wana suka talaka bando ndimela banato ndimela le mokolo wana Jésus Christ a bana biso yebi bisote na ba jeni to jena na ndenge tozokenda kotalaka batu awa tumtake langi azangi biloko to lambelie batu boy to ko bondelela ye to zongisi boye chiko mokolo wana benga biso to kota te
et que c'est le moment moko ya passe. Bien aimé, nous toi lembisa yote. Pourtant ngo jugement que ya moto na monta kozala liboso na Nzambe pour rendre et pas na Nzambe nini o ya salaki na sena moy oyo. L'heure est grave. L'heure est grave. L'heure est grave. Jésus-Christ azobenga biso. Toya. Lokola toyoki etango babenga ki ba disi ba tika ki ba bark ba filer na bango ba bosana ki na ba famille na bango ba bosana ki. Ba isita ki kutute. Mais biso so ba bika ka to na évangélisation moko boye. Ba to comme espèce explication. Nga nazana kayumu na nga moko boye, nga nazana kamoko boye na ko sala. Bien aimé, moko na moko amiyeba, moko na moko a se positionner, azonga na poste sika puis Jésus-Christ alingi azala. Pona lokumu na Nzambe. Tokei na biso penda ko sukisa, ebiete tango no soso Nzamba lobi likambu toko makete ko ya koyebisa bino. Lelo pona ko résumer Jésus-Christ ataka kana besoin to zonga bengi biso lisusu. Tosi to ndimela kala me na ba poste sika tika ki biso to zali susute. Ni boso zalaka tsoki zo beti na prière. Chaque vendredi, chaque samedi, ozo ke etala kabatu na malade. Ozo sunga kabatu me ozali susu wana tozo sala ngoli susute. Jésus-Christ ayeko beta li susu son. Tozonga la ba position na biso, ba premier amour na biso. O tosi to bungisi. O tosi to lembi. Ba msusu ba lembi yango pona makambo yoto leka mikolo yo. Ya ba Moïse mbiye, ya ba Mike Kalambai, ya ba sali na Nzambe par-ci par-là. Mais bango te batu bokende na bango na jugement, yo kozala yo moko liboso na Nzambe. Yo kozala yo moko liboso na Nzambe. Mais makambo na zo leka wana bien aimé lembisa yo te po Bible ezolo babongo na dernier jour bokomona makambo ebele ko bimba bansu bakoya mono. Mais nga Nzambe na yebi bango te. Siko yo lembeli nini? Tango na jugement ko yo kozala na bango, ozana pasteur na yo, ozana chantre wana, ozana bango te. Poni olembi, poni okomna maloba mabe, maloba no komika négativité sur négativité. Bien aimé zonge la position. Jésus-Christ a kotika à likolo. Mouvement elinga ke kitisa Nzambe e kitisa monene na Nzambe. Mais Jésus-Christ a zaka à likolo. Mais toye bango te batu nyonso bazo kota na makambo na Nzambe. Nzambe ta bengi bango. Bango moko ba mitie. Bango mo ba ebiti na ni ba mitie. Bango mo beso ba vandi bango moko penda na ba coin. Bazoye bakenga penda na koti na makambo Nzambe kaka ngamo kaka na donc batu wana ebele ba na trafic moko d'influence na makambo na Nzambe. Ba ko tia bulu yeke to benga na makambo na Nzambe. Mais suka na bango ezali. On ne se moque pas de Dieu. Mais na toute chose la fin nous donnera raison et que talisa na nazala ki faux et na nazala ki vrai. Bien aimé et l'autre côté lembisa yo. Pasteur moko ta lembisa yo, chantre moko ta lembisa yo. To zonga na position. Jésus-Christ azobenga biso lisusu. Po moni biso to sito lembaki. To bungisi confiance. To bima susu wa ensemble la lisuté. Bien aimé. Ligona frère Mike. Ligona Moïse mbiye. Bon so bango déjà ba tubele pa na Nzambe Nzamba yambi bango. Siko yo tika na position no biko ensemble la lisuté. Tout le babongo. Bango na couper mona ba yebi ba sali mabe. Ba koti na kaona ba koti. Soki siko ba se repentir. Nzamba yambi bango ale yo tika na position na yo wana. Bien aimé, toyeba makamni tozo sala et l'autre côté lembisa biso. Jésus-Christ azobenga biso. Pingi biso tozonga na position. Tozonga na position, tozana heure moko ya mabe, l'heure est grave, tozana zone rouge. Simba kondimana yo makasi. Tozonga na nzela na biso, tozongela premier amour na biso esika oyo Nzamba lingi biso tozala. Tokende, to prêcher esika ba olinga kokisa komo na Nzambe, biso to tombola Nzambe. Pour mosai na Nzambe nyonso, soko komona Nzambe ezana bekila oyo sengeli kotosa. Siko tango ba wana bazoko kitisa kombo na Nzambe. Est-ce que bazako kotosa bekila? Batosa ki bekila. Batosa kite yango zomona bazo frapper, yango zomona comme na bango zo bima, biso to zongela lisusu nzana Nzambe. To zongisa lisusu fona biso po Nzambe azala na esengo mokola koya aya kokuta biso toujours
dans la foi. Nabandi moko na moko azui par na ye tozongeli premier amour na biso toyoka son oyo Jésus zoloba repentez-vous to hésiter te lokola ba bien aimé la Bible ba hésiter ki te on ba batika ki biloko nyonso ba susuku ba bosani na ba famille hein ba bosani ba misala na bango ba bosani ba focus na son ba yeba ki Jésus peut bien te hein mais ba yoki kaka son wana c'est que magina avec puissance mutazaka kana samba repentez-vous ya tiki yona kei bien aimé tozongela susu kondima na biso l'heure est grave tobongisa kondima na biso te po yango mteke sunga biso na temps oyo tozali nango ya mabe en tout cas tokumisi nzambe na oyo nyonso azwi occasion ya kolanda biso na moment oyo. Merci vraiment tozali awa na kati ya chaîne King London News TV esika bwana koyoka biso mingi koleka tozana ba rubrique belé mais oyo eza face caméra yango toyoko solo na bino oyo nini nzambe alobi to profiter na rubrique oyo toloba makambo oyo nini nzambe na biso alobi. Jésus-Christ nous appelle tola lisusu pongite totika te na position na oyo tozali na yango kasi tozongi la position na biso pona lokumu na nzambe et puis to souligner lisusu que moto nyonso okoki koteya ata osala théologie tokoteya maloba na nzambe yoka yoko koyebisa pe mutu Jésus-Christ t'aime ata na nzela okambi mutu na zaki pe na mawa Jésus-Christ pas lingaka ngako oyebisi mutu likambo mutu ngo pa jouer sengo nzambe penda apambola biso nyonso apambola mabota nyonso na kombo na Yesu Kristo wana toko pesa bino lisusu quelques informations biso tozali awa kati na Angleterre précisément na Londres toyebi ndenge nini mikolo toza tosi tobimaki déjà na Brexit peut-être ba mingi pe ba yebite donc toza déjà libanda ya Europe Unie donc toyeba makambo pe ko changer biso nyonso tozala penda informé na yango makambo mingi eko changer et puis lisusu koyebisa biso nyonso tout que toyebi ke billet il y a 20 livres déjà comme il ko circuler peut-être yo yebite billet à 20 livres comme il ko circuler mais ko banga te so yo zanango ba ko cha délai mongo boeti e ko sila mais yo bomba mbo na ndako toyeba msuba koma bomba na bombo na ndako mais ko yo kaka mkone ko sila ngato tika na ngo yo mo yeba note njande ba si ba silisa ko liango donc tobo sanate billet 20 livres bimi toyeba ba loi mingi ke changer ati na janvier 2021 to mona pena makamu mingi ke changer hein bazo landela ka moko na moko mais yeba déjà biso Angleterre to bimi na Europe Unie donc yango to zaki na wa ko yebisa biso kaka lelo et puis to yebi pe virus so tungisa biso no coronavirus ezo tungisa biso nyonso to ba lolenge nini to komi batela obimi osongo sokoli maboko surtout bana bazoko sokola ka maboko te rappeler bana obimi sokola maboko to sombela bango mo ba désinfectant wana ba tsaka na ba sac basalaka nango tout le temps basokoli maboko et puis éviter pe ko pesa na kabambote na maboko au moins soit simba ki boya kota ki na bus soit azalaki côté moko boye attrapango déjà apesi yo pe mbote yo po zui yo po kende kuna obosani no pe soit to simbe loko moko susolier donc il faut se multiplier plus vite. Hein? Tout ça na habitude tout maboko na biso boye maboko so muninga bomoni pe bapesi mbote boye kaka bapesi boye te koloba te ke o mutu wana aza okeye non tozoka éviter nde virus wana corona ezala penda transmite noki po tomi bate la paix et puis kokosola pe tika batu baza sala ndeti système o kova munoko po hein o permettre baninga ba koma pe mal à l'aise te biso nyonso tomi batela na ndaku encourager bana basokola maboko ikisala pe malamu mingi et puis même pe kuna na Afrique Congo mboka na biso to lingaka bientôt tozokende na délivrance toza na kobanga te nzamba za na contrôle tomi batela pe lisusu
tomi batele kozala malamu mingi pona lokumu na nzambe nzambe apambola biso nyonso et puis toyebi YouTube eza ya koyinda makambo ya na ngaki na bosa nango mwa point wana makambo ya fali ya kobeta muziki na ye ya solo toyebi te muziki eza tant muziki ezobeta tobeta muziki na ba fête hein? Et puis na matanga pe ya solo pe tobeta pe muziki sikoyo soki yo penoza na matanga penza matanga est-ce qu'on kende fête to poto zo ba kuna fali kobeta muziki abeta muziki parce que muziki yango ezande tiyo kufeli koto batele o muziki yo kende kuna na fête yango ke kobina toko kebina seke ba ozo mutu mabe ozo mutu mabe na matanga babetaka muziki na ba fête babetaka pe muziki siko to yeba mboka eza na kolela po bato bazo kufa kaka mikolo nyonso kolela pas ses alliés peut-être yo yebi dante mais pas ses chaque jour bato bazo lela toko sunga bato combien bato bazo lela siko mona bato bazo lela koto yo bato ngo zuba yeba yeko bina bien aimé to sosola po to roba na matanga pe fait musique et beta maka mais musique yango ya zaka sorte nini na matanga est-ce que to ka musique ba bêtise beta na matanga pe musique beta mais to ba musique yango beta na matanga ezalaka ya sorte nini et puis on ndenge musique ye beta kuna na ba concert et que beta pe ya sorte nini et puis biso to yoki pe ba musique yango ke bakisela biso pe eloko te mboka izana na mobulu biso to jwa kaka to tika mboka na nzambe to tika ko se distraire to zala penda to focus na makambo na nzambe to mikitisa to lele pa na nzambe po to komi déjà na porte to lingi to bima donc nzambe apambola biso nyonso tu soko lingi ko zwa biso People Trust en tout cas numéro na biso yango na ko pesa ngo 074 047 075 29. Rappelez 074 047 075 29. Ou bien bato alibanda au bêtis 0044 74 047 075 29. Benga biso na likamno sozana yango ozana ndeko moko yeba vandaka na kwa moko boaza na muta kosunga yete soki ozana na makoki ya kosala te benga biso tokokende na secours ya mutu wana tozosala kaka makambo oyo Jésus Christ atiki biso tosala kino ya koya akuta biso toujours na mosala na ye topesi bino merci bino bato bolandaki biso wana tokutani lisusu na mbala ya sima mais bozangisa te na kosabone na Kin London News TV po bozangisa te makambo nini oyo biso tobanda koloba pa lokumu na nzambe pesi bato na biso nyonso tumbote bato organisation na biso nyonso tuto pesi bango mbote nzamba pambola bino esika api bozali mama Zola mbote na yo moto na nzambe mbote na yo mama Giselle titi na pe mbote na yo bino nyonso boza to bosani pete wasungaka biso butu pe moi papi photo azalaka wana tango nyonso pona tia na biso nzambe na lola penza pambola kaka azala na ya vivre longtemps pour alokumu na nzambe nzamba pambola bino nyonso tuna lingi bino mingi staff ya ngola pe bambote na bino na moni bozo bouger lisusu te bolali pongi tala Jésus Christ alobini tola muka tozonga na droit chemin to sala oya lingi tola muka to bouger monde to te a monde sango malamu pour alokumu na nzambe bato na Congo pe kuna pasteur souvient na équipe mobimba to pesi bino pe mbote mingi koleka na zangi sute ko pesa mbote na Faustin Luyeye yo na bosa na kaote ayo yango na kuna na mboka na France en tout cas nzamba pambola bino na ba Jean bino nyonso tu nzamba en tout cas pambola bino abosa na bino te pona lokumu na nzambe topesi bana nyonso ya centre de réveil spirituel mbote partout dans le monde ekambami na mosali na nzambe
évangéliste Claude Kabundu Alessa na ba pasteur nyonso topesi bango mbote na kombo na Yesu topesi bana ya soyon sérieux oyo ekambami na moumbu na Nzambe Polydor Matumona kwa na Afrique du Sud na bana soyon sérieux nyonso tout to telemangui to zonga ndenge Jésus Christ alobi topesi pe bana ya charité ya People Trust de Angola ya Grande-Bretagne pe ya Congo Kinshasa topesi bango nyonso bambote Jésus Christ alobi tozonga to ya lisusu pe topesi batu nyonso tumbote ba pasteur nyonso baosala mosala na Nzambe mbote mingi esikapi bozali Nzambe apambola bino topesi pe batu nyonso kuna na Jésus Seigneur mbote esika wapi le dauphin mombu na Nzambe pasteur Musipai azalaki topesi bino nyonso mbote tozongela nzela tozwa courage lokola Bible lobi mbote na bino nyonso Nzamba batela biso apesa biso susu tango tokoya kuna tomona na pona lokumu na ye topesi bino nyonso mbote bye bye.